sikoto bete bino bibotu ya fara ya mo zoya lendi na to lendi soki toyoki bato abimite muko ntombolo mo mai bakangeli yo journaliste bato refi po akumisaka yo mingi okiseka buye mwana bute bakangi bato refi combattant Jean-Marie Kabunda bakangi président parlement debout bato refi baleve azana gombe bato nyonso katende wandai la voix de 100 voix, 3 de l'homme. Papa Christopher Ngoy, bon saisir dossier oyo. Bakangi président parlement debout. Kombona, baleveye, Azadozawa. Alors, on limite que topelisa moto. Ngobila bombiye, poto sirika topelisa moto. Mais to sengi la droit de l'homme musala na yo. Repassons provoquer biso bozo mona. Bozo mona. Union nationale de la presse Mozawa. Wapi. Bozo l'organisation na bino. Bakangi cameraman journaliste. Baleveye. On a eko filmer. On filmer zango bila. On eza yumbite. To sengi procès à yumbi. Ça va aller plus vite que possible. Bakanga zongo bila bafulu. Nayango. Mes chers amis, 2023 élections ça. 2023 élections ça. Awa tozo la transition sans Gabi. Na 2023, to bandire ça. On doit connaître qui est congolais qui ne l'est pas. Toko kende, toko banda na forêt équatoriale. Toko sala 4 ans na forêt équatoriale. C'est-à-dire 2023 plus 4 ans. 2027. Tokoyeba mode de vie à Bapigime, le premier habitant. Il vit de quoi? De la chasse et de la cueillette. Il faut tout le bango à Toloto. Tout le bango à bateau de pêche. D'ailleurs, dans l'union sacrée, Botiki Bapigime, il fallait battre Pigime moi quoi le président, il y a Sénat. Pour bango ne va pas Moka. Ils sont sous ça papa. Moka ça bango. Alors, toko évangéliser dans la forêt équatoriale pendant 4 ans. Ceux qui sont ici, tu es dans la diaspora. Toko tambo le recensement, il va être 2 ans. 2027 plus 2 ans. 2029. En 2029, tu bengi Mendela. Lambert Mende. Il y a un article 70 le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation de nouveaux présidents. Merci. Lambert Mende. Prophète Moko le cas qui na télévision. Ceux qui Bolanda quitté. Prophète Bolanda quitté. Il faut qu'on ait la vie. On peut payer 500 francs. Prophète Aleki na télévision. Alobi Félix Acosta la 150 ans. Bête à Maboko. Balobi après tourbillon. Azalo Kola David après tourbillon. Père Kokota. Oh, nous sommes en train de faire tourbillon. Les Égyptiens que vous voyez, vous ne les reverrez plus jamais. Jamais. Les Égyptiens vont coller moi. Ils vont coller moi. Tu vas compter ce qu'on a na terre promise. La terre promise c'est ça Cana. Oh, tu colles ma bonne fa. Fachi. Mais ça tu as miné wan 500 francs. Mpio di Fachi a miné wan. Bache moi pondo ya moto. Na 3 boules ya miné wan. Odame. Et puis odame yo mon côté. Il faut moi c'est mon quai. Azole sa papa liade. Chérie liade. Voilà, papa liade. Dala siko ilunga lugamba. Yo mkolo boy mwana mkazole sa yo. Boy fatigué. Ya. Peut-être vino wazaba na bandale te. Nakuta papa moko. Omoni terrain municipal. Na mira terrain municipal wana. Na vini wana mulili. Papa moko tala libumu munene. Avandeli mwana ya 13 ans. Mwana moko soki ya lycée kabambara memi papa. Oyebi ke na telemi. Na bi papa. Ça c'est la sorcellerie. L'enfant. L'enfant. Il est côté. Mais pourquoi moi na makolo? Qui passe na motema logo leki na ngai. Mwana yo capacité. Mwana zo respirer te na se.
asa akangi na ye motema asa viti misa na ye o papa apesaki tala papa nsima tala mosusu papa avandeli mwana nalobi papa nakokanga yo papa nakokanga yo Jules Alingeti oyebi nga te nakokanga yo soki nazongi boye nakuti ovandeli mwana oyo nakokanga yo nakomi nakuwe motema ezosimba te tomena se papa oyo bato babima nakuti papa atelemi ka mwana moke oyo yo alelongwa mwana kei papa amonaki deja suspect yo mwana na yo moke ovandeli ye ozomona bamama oyo ya minene oyo ya bangala te okomata punda te tata okobunda etumboni ozomona bango te bida pesi viva Vital Kamere Vital Wakadingi Azu conscience. Merci papa Wakadingi. Yaya, de l'autre temporisé. Oyo kanani Wakadingi makambano. Alobi nazu conscience. Ya kozongisa biloko yoyo yaba biloko nyonso na ibaki Wakadingi. Soko zongisi peut-être les biso te mais papa Jiji Nyangi akoyokela mawo akogumba makolo po azakaka lelo justice Jiji Nyangi atelemi nibumo komilo akomi na munana na chiluba tolembenga bango muna jifu jula muntu mwanga tamuka jwabene muna jifu jula lumbe wete nana zaka tange mena lobaka chiluba koloba tenga na za muluba na zaka tange changer Kabe nani papa Vital a commis ventripoté. A Senga qui a patron 2021. Ce qui est pour me vimbi. Yangani nakati. Ba patron nous va aller pour munene. Papa caméra comme il Munana. Yaya. Na pesa ki ultimatum nazo chité. Bokangela ngai. Kala muto nde. Bokanga Caleb na ko pesa mbombo. Yaya bokangi Caleb. Kende pa fatia pesombo izanga ite kana zaka porte-parole diplomatie c'est la diplomatie pona no saki na moni boyawa toko zombo le to kanyi Caleb na parc na joli parc merci bongo muto akozwa mbongo apesa yo de fatia beton lokolo kanyi Caleb asali mabe trop asala kitio ya munene oyo azozwa bato azobwaka bato azokende na fleuve il mérite 100 ans de Guantanamo. Yaya nalobi mingi Dieu merci matisa siko volume kokitisa te matisa likolo IDP c'est viva IDP c'est viva combattant toyebi lelo nde toyawa oyebele te toana méchant makasi tomoni un burude moko lokola presse epenge à tout moment bêtise na à tout moment kofinga la chef de l'état l'air azofinga mais tozomona bato bazotelema ete so lelo bakuye be bakamba basali umuka mate batelema basala ba intervention contre presse epenge IDP c'est viva lelo ba oyo tobenga la vérité mimi na kwata grand frère ya presse epenge burunde munene akosa biso na kombo tobengi ya epenge nzoka babenge soki epenge soki babenge kombo se repenge comme grand frère na ye basala lipasa ndenga zali wana burunde munene otali na face so tokomi na suka so na sirisi olanda la kisa ngona kana image ya combattant na ebisi ozala calme lobi wivil moleka alumwe na PPRD akoti oyo tobengaka na union sacrée combattant na yebisi yo union sacrée nde makambo oyebisi bango nini na sui bango bamoni nini bacomprendre ete Kabila na minute oyo biliaki ebisali nini bikoki yaya so mpona ngo lokola baventure nayebisaka bino Fatia azali koambwate le pas comme Jésus Christ Nazareth. Alléluia. Amen. Yeba nde tozali na yo awa. Kabila atikali dernière carte oyo tobengi ya muku atombolo. Oyo kozala lokola fête ya bonne année. Lobi tomoni oyo tobengaka soi-disant baluka sutuka nguluma. Martin Fayulu ayambi ambassadeur ya Allemagne. Azosenge réforme na ba institution nyonso na yebi na gouvernement na ye ou bien na gouvernement ya nani.
awa nazoyebisa yo combattant bisika azali à comprendre ete Fachi na minute na République démocratique du Congo azali na mandat mukuse te mais azali na mission bapesi ye awa kala mingi te recensement toko découvrir ete bate fayu bakoko na ye bavanda wapi parce que bolani même na bandu balobi totikala komona même batrace na ete IDPS viva viva combattant pesanga toujours vive longa IDPS viva viva Fachiba béton yaya na yebisi bino na minute oyo bomata bokita boni bino moko Fachi béton nenga utu ko dépouiller oyo tobengaka Hippolyte Kazembere Kanambe sa munduke beta yango tozongisi makanisima na maloba le fenks de la liberté Etienne Tshisekedi wa Mulumba tokoyebisa kaka Etienne Nzamba Pambola Tshisekedi wa Mulumba héros national Nzamba Pambola mais tozosenga na badepute baoyo bakokota na section ya mbula oyo toyebi bien Etienne Tshisekedi wa Mulumba azali père de la démocratie vrai ou faux yaya na yebisi no bovanda calme toko enseigner même oyo tobengaka bambororo alanaki chef d'état major ya Rwanda ayaki awa aye koswana muku antombola lobi ete makambo azomona na este ya mboka na biso ya Uganda aye koswana muku antombola lobi na minute azokomprendre ete FARDC na biso ekomi toujours béton aye po ete abongisa relation bilatérale na RDC akomprendre ete bamborolo oyo batiaka na RDC infiltraka RDC bakomi kozwa mbuma na nzoto yango omoni aye po abongisa toyebisi na muku antombolo bamata bakita biso na bango 100 mètres parce que toyebi bien baza na coronavirus baza na makila ya peuple congolais yaya nayebisi yo na minute oyo na actualité politique nde tozokendele nango boyeba ete d'ici bientôt bouti kola na déclaration ya Chadani bazosepela te ne fiske nde bauti kodépouiller Kabila toyebisaka Kabila olanda maloba Etienne Tshisekedi wa Mulumba bi Kabila kotika na ye moko na mwasi na bana naye vrai ou faux vrai nde tokenda Kabila kotika na ye moko yango tozoyebisa bino baoyo toujours bazoyembela Kabila bamone lokola dia lelo boyebe ete kala mingi te tokoanchange na bino opération toyebi pas parce que yeba déjà Paul Milambo alobi cette fois-ci yeba déjà na kodévoiler basekret nyonso na kobangisa te Caleb Mutombo akenda le plus loin kobenga ngai abenganga mouton abenganga bête na moment oyo nazoya fara tokutana naye arapele ngai place abenganga ngai mouton place abenganga ngai bête IDPS viva yaya nayebisi yo tobetela service ya renseignement la police maboko na mosala makani malamu mpola salaire IDPS viva basengi biso na aéroport muku antombolo bazobenga ngai na ntongo awa balobi na aéroport longola commandement ya aéroport change tiao ya yo po commandement wana eza ya Kabila balobi change bakomanda nyonso bazobenga ngai muku antombolo mwa mai tolingi toyoka lendi bachange commandement ya aéroport IDPS viva tozosignale na Jean-Marc Kabundu Kabundu tala sima zonga nini moto yeba service ya nettoyage oza na palais de la nation service oyo tobengi ajana Ruberwa bisiko ozali soko fongoli misute yeba déjà na peso exemple ya baconseiller na présidence tous les membres oyo bayosala na bureau oyo papa mboso toa na besoin na yo toyebi ozali mokolo ya bureau d'âge mais le président assemblée nationale mais yeba déjà bisika ozali tolingi changement na palais du peuple parce que bureau wana ezoprendre entretien même na baclimatiseur ezali bureau oyo tobengi ajana Ruberwa kobosana te dossier ya biselele yango tozoyebisa yo na minute oyo lisu likolo ya nini combattant d'élite nayebisi yo na minute oyo Fachi ali koenseigner même la communauté internationale yango omoni Belgique na kimpolitesse na ndenga bande kopie mboko systématiquement ekomi kosala likundu kobosana te docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba ayebisanga na yo Belgique akotala Congo na fenêtre lelo Belgique azolelobi azolela te boni Belgique akoki koyebisa biso ete tokende na élection toyebisi ete Belgique okota makambo na biso awa kala mingi te tokende na recensement fale toyebe ete nani azali congolais bisika ozali yebela pesa biso linu ya Lumumba linu ya Lumumba wana toyebi bia tomona pele elongi kokosa biso te kopesa biso linu ya mundele moko akufa na zamba omemeli biso
awa toana besoin lino ya Lumumba biso mpe tosala yango autopsie awa todécouvrir mpe oyo tobengaka misisa mpe ya Lumumba na kati ya mini wana une pese viva combattant d'élite nayebisi bino papa Tito na minute oyo bozala calme parce que boyeba ete mokolo ya jugement juge yangi akomaki toujours kobeta bashite na libumu juge yangi aobeta bashite na libumu aboyaki ete papa Tito mokolo na ntango akoya formole ekozala makasi mais lobi nazali na video awa ya ndeko na biso ambongo ake na conférence de presse ya bacardinal papa nayebi so ambongo papa nayebi si yo kombo elandaka tozala quand même vigilant soki opesi mwana yo kombo opesa ye bakombo bato balingaka mbongo te omona mutu wana place nyonso baokabola mbongo ifale zolo na ye ezala bapesa mpe ndambo bato ya baretro commission lelo gratuité enseignement bato babebisi yango ezali frigole ya mbongo lelo ntango omona bato oyo bafinga kabila logore bafinga kabila sérieusement bon bafinga kabila médiocre bomoni quand même ambongo alani kabila ntina katanga akanisaka ete kabila na bakabana na bango bazosala na katanga po ete bakulone oyo tobengaka peuple katange mais na minute oyo batali nsima bazongi nini yaya nazoyebisa yo développement oyo basali lobi na katanga papa nayebisa yo même bapeuple katange bandimaki yango te yango toyebisaki bango yango nazoyebisa yo chef de l'état Mukwantombolo tala bagénéraux tosengi permutation même oyo tobengaka ya bagénéraux même na la police parce que bango na munoko na bango tous les généraux ya mbushimai baya awa voilà bapolisier ya mbushimai baya awa oyo awa bakende est ya Kinshasa bango nyonso bazambi ya miyibi bapolisier tozo ya bakongo bakende mbandaka changement merci une paix c'est viva papa Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi tayela biso mini ya kakanda dezo deza makasi kuna awa tozomelisa mutu babiberon te mini ya kakanda ezali na désordre makasi na Katanga tosengi na bandeko na biso ya Katuba 1 Katuba 2 Kambok Likasi Kolwezi bisika bozali bozala mobiliser comme celle on soutenir Mukwantombolo Fatime yaya nazoyebisa bino na minute oyo leo tozoloba Mukwantombolo Mohamai mais c'est propre azali koemboîter les pas comme Jésus-Christ de Nazareth kabila oyo bomonaki oyo azalaki le tout puissant babengaki Chine Rambo babenge Umela na minute oyo kabila komi mbeyambeya papa ataki mbeyambeya na ye tolingi ete tous les congolais à partir ya lelo toidentifie bapale na ye yango nazoyebisa yo combattant service ya biso oyo tobengi ya renseignement bauti kotina bango na Dubai baidentifier tous les palais ya Hippolyte Kazembere kana yaya kobanga na yo te biloko nyonso kabila asomba na mbongo ya bakongole toyebi kabila ya na baboti ya bambula kabila yawa azoboma basili na nzoto mais na minute oyo biloko nyonso ayaki nango ya bakongole yeba deja akozongisa yango mama Olive Lembe okomi na baimage na yo koyaka kotia esprit tribalisme na kati ya peuple congolais na uti kolanda video na yo oyo lobi ete oyo uti kolobi ete ndenge nini bato mosusu balobaki ete tokonyata bino lokola kayasi bino bozosoutenir bango yango nayebi biso mama Olive santé na bisika ozali keba mama Olive ozali na leso kopesa biso te na tokotuna mama Olive Lembe Eric Ilenga azali wapi mobali na yo lelo okoma na nsima kabila lolenge nini lelo okoma na nsima kabila lolenge nini oza na exemple akopesa biso te parmi oyo tobengi ba première dame ozali première dame oyo bazobenga molaso yo mutolo yaya nayebisi yo ozala calme parce que Fachi Beton l'homme de Bic Rouge na minute oyo ebele bakotubela même na toilette yango tosengeli na service yo sur renseignement parce que bozo kotisela biso bakisi ya mabe papa kisi wana natali yango ezobaluka même oyo tobengaka chasse na misu ya bato nyonso ezokota parti ya est papa tozosenga na service na biso oyo tobengaka ya nani ya OCC na minute oyo tozosepela te na baacte oyo bozosala biloko wana meme bozosala yango na Louvre bozosala yango na bafrontière nyonso yeba cette fois-ci so bozo okate DG wana longwa oui tosengi DG malungwa papa oya nini na ba acte kisi nini ozotindela ba congolais balia papa passage na lobaki vérité kisi wana ezokanga oyo tobengi kota nzongo ike oyo baloba kota parata parce que faut toloba kombo na ngo parce que yoko lobete ezokanga kote ya farata nzongo ike oyo babengaka kote ya nani
oyo babengaka Nimwene babengaka kota Nimwene IDPS FIFA viva combattant d'élite awa nayebi sio na moment oyo Fachi Berton l'homme de Bic Rouge na minute oyo bazozela gouvernement oyo tobengaka ya nouveau premier ministre na biso parce que bolandaki lobi alobi mokonzi mboka apesinga 15 jours ya pamba parce que nazo formé oyo tobengaka gouvernement oyo tobengi ya ba jeunesse natia bango sur le terrain ba élever quand même défi oyo tobengaka ya le peuple d'art